Un grand merci. Donc équipe nationale mobimba ya presse, nayebi ke boza branché. Naza déjà na président Robinho et surtout ke ayebi te, parce que ya bien, on dirait mosala mikolo azaka na teni yango ya chantier, mur ezomata, toyaka na fondation to tokomi wapi. Bonjour et bon dimanche. Ouais, bonjour, Karine Mokonzi. Président Nzeyi, ozotravaille trop, hein? Mais oui, nzela oyo bakulutu baleka, batravailla trop, ozo comprendre, batravailla trop. Biso bajeune oyo tozwa lelo, faut totravaille trop. Biso bapatron bagroupe, tomema bamusicien na biso na distraction te, comprendre. Toza na biso bastar, mais kistar soki omemeli mpe ntina groupe na yo, okoboma yango. Ozomona bagroupe ya bajeune mingi ezofanda te, oyo balongwe, basali boye. Donc voilà, ngai nalatisi bango boye, tolati boye mpona tose rappeler ke toi batravailleur, faut totravailler. Donc tozalaka boye, tosali mosala, eza lokola baingénieur basala baprojecteur oyo asali na ye, mais heure oyo aza wapi? Aza place projecteur ezopela mpo atala nde ezopela te. Heure oyo aza na atelier, ana chantier, azoraisonne marque nini ya projecteur mosusu asalela bato lobi. C'est un peu ça. Donc biso toza bongo, tosalaki maxi single chiffre 9, ebimi, bato bazoconsommer yango. Toza na chantier, tozoraisonne oyo nini faut tosala so lobi mpo bato basepela toujours na musique, parce que faut tomema un plus na musique ya Congo. Omoni baoyo basalaka yango avant, nzoto ya nzoto, temps mpe eza temps. Soki lelo bango baza te, omoni ebele bakei deya. Tozani bapapa oyemba lelo, baking Kester bakenda, bamusicien ebele mpenza bebele bakenda, babe bakenda. Soki biso bajeune oyo tozoya lelo totravaille te, na 30 ans, 20 ans, 25 ans, ke babiasa musique ya Congo ekobunga. Parce que na yo remarque, nasali lelo groupe, biso ntango avant tobima, tobanda kobose mpenza dur, mais nasali groupe, omona mpo ozwa bon musicien lokola biso bamobe boye, ya pasi, ya mpenza pasi. Donc na yo comprendre ke jeune nyonso abanda mosala musique na souci ya koluka mbama okoma star, abima mbala moko. Donc voilà, donc keba yango. Nasepeli na liloba moko nazoyoka muzeki ndenge azoloba: soki olingi okóma Robinho Mundibu, ekozwa yo temps. Oh. Voilà, soki olingi okóma neti vie na biso 33 Chitenge, ekozwa yo temps. Donc voilà, donc soki olingi okóma Robinho Mundibu, ekozwa yo temps. Donc il faut ozwa temps na yo ya kobose mpo bato bamonaka kaka, bamonaka esengo Robinho. Te, nezwanga temps. Non, nezwanga temps. Ya bastudio ke Robinho mpe ta mosu aza na besoin émission o te, ye bayambaki te, ye te boye, mais tala lelo oyo ezwanga mpenza temps. Voilà, Robinho, je crois tozonga mwa nsima moke. Lelo le roi de la forêt aza na Poto, aki océlébrer diplôme ya moko ya baleki na bino, Gladi. Mwa liloba, parce que gare centrale ya monde entier. Bravo na yo, le roi de la forêt, côté wana oréussir po parce que baparent ebele na mokili bakoka koréussir éducation ya bana te. Baparent ebele na mokili bazala, babima mpe bazala jamais babon parent envers bana na bango, mais yo na kistar na yo okoki quand même koencadrer bana. Et en tout cas ozali exemple moko à suivre mpona biso. Et donc nakopesa kaka babravo mpe na bafélicitation ebele, parce que c'est pas facile. Bato bamona yango te kaka ke non, Werrason akei kozwa trophée, akei kuna te. Eza mpenza travail, ozotravaille, ozoencadre groupe, oforme bamusicien, balongo bamusicien yango, lobi babandi kofinga yo, après ozoencadre so na bana no kuna, et surtout ke bana basi. Donc eza facile te. Donc eza même na Facebook na nga napesaki babravo par rapport ya komona ke non te, azali ebima exemple à suivre mpona biso bajeune leader oyo tozwa lelo. Et donc voilà quoi, bravo na yo le roi de la forêt, bravo na. Na ma pasteur CDJ Mapata, na ndenge oyo bozosala toujours ke éducation ya bana ezala bien, bozolakisa mpe na baparent misusu ndenge nini faut bazala bien envers bana na bango, bana batanga bien, bazwa mpe badiplôme, bahonore bango. E félicitation na moto azwi, eza exaucé. Glady. Glady, Glady. Donc voilà, félicitations à toi, ma petite sœur. Donc nakobenga ye ma fille te, ma petite sœur, parce que donc voilà, bravo et félicitations à toi, Gladys, Gladys, ma petite sœur. Et puis voilà quoi. Voilà, merci beaucoup, président Mundibu. Nayebi Kevin nanga Gauthier mascotte depuis Londres, Hollanda. Mais namoni lisusu oyeli biso trophée oyo mpo kaka na boule après oyo ba disque d'or banene. Yoka, nayebisa yo eloko oyo moni, trophée oyo. Trophée oyo nazwi yango ya trophée na nga liboso. En fait, trophée oyo bato ya Numérica, chaîne na biso ya Kini. Si, si. Moto bapesi ngango, oyebi, naleki nango awa na lolendo, na fierté nyonso, mpo na mérite yango. Ntango basala concours oyo na Numérica, nga na banda olandela, basala pendant une semaine, basala ouais, une semaine, batya rubrique na bango moko boye ya kovote meilleur générique na mois ya décembre. Pendant une semaine basala bavote na bango, basala mpe babenga, bacontacte nga, tosali na nini. Nga mpe na banda olandela mpenza, na olandela Robinho Mundibu, tia nanu boye, mutu ebimi premier pendant une semaine, yo moto ozo oganye bato tu oyo babimisa bagénérique na bango na décembre 2016. Pendant 7 jours, yo motu kaka ozobima chaque jour bapremier. Donc voilà, faut oleka oya kozwa trophée na yo. Ezwi mpe temps, basali baorganisation na bango, makambo na bango tuti ezwi temps. Et puis babongiselanga mpe enveloppe moko ya bien. E babengaki nga lobi, nakendaki kuna na chaîne na bango Numérica, nakendaki kozwa trophée oyo. Sikoyo nazoseka, nazoseka, eza na bato moko babengaki nga, bacontactaki nga mpe basala mpe kaka makambo ya baconcours oyo ya makambo ya batrophée oyo. Ebandi bien, bapesi nga invitation. Après, suka nango ekomi nde nini? Faut toni totya na rubrique bozwa trophée, totya mpe na rubrique bozwa trophée, mais faut pesa 1500 $ moko boye. Monsieur, te, nga na corrompaka te na vie na nga, nakola bongo te. Nga nazwaka na faut nazwa eloko oyo na omérite. Nga bokofabrike elenge eloko te, comprendre? Nga faut na mérite quelque chose. Nayebisi bango kaka bongo, natiki na nga. Après na réponda bango te, nakipa te. Lobi nango namona babengi o te, bapesi motu mosusu. Oh. Bapesi mosusu mosusu trophée, apesi nga, babetanga mpenza keno to rapporte jour apesa bato batrophée, namona lelo apesi motu mosusu trophée, nabi e donc en fait esalemi bongo te. Robinho Mundibu, na bandi kosala bagénérique, je crois mobe na 2014. Naza générique na ngai liboso, Mbonzi Mbonzi, ebeta fort, oyo tokendela yango Ndula Ward na Matadi, bien ke bapesaka biso te, eleka nango. Deuxième, baconcours mosusu, makambo batrophée mosusu esalema mpe kaka na mboka o, mpona kociter bakombo te. Bacontactaka nga mpe lisusu ke bon, tomoni tuko faut topesa, faut pesa mbongo, mpo awa ezalaka bo, awa ezalaka bo, mpo apesa yo. Baninga mpe basalaka bongo. Na réponda bango te, nakipaka te, mpo namonaka ke non, kofabrike, kosomba eloko ya mpenza bien te. Troisième, makambo nde oyo esekisanga mpenza, oyo ya esalemi vendredi, nabi ah, esalinga mpe mwa pasi ya, nabi ah, nakoki nanga mpe kopesa mpe mwa mbongo yango, elingi esalanga mpe bien. Ah, nayoka bato ya Numérica babengaki no te, faut leka samedi oya kozwa trophée na yo. Ah bon, donc Nzambe alalaka te. Donc nake mpenza, nake mpenza kozwa trophée oyo fanatique evote, fanatique endimi, fanatique eplace. Donc parce que neti chaîne wana, nayebi te so nasala bango publicité awa, eza mabe. Non, eh, biso awa toza Donc biso sans neti polémique. Numérica, biso tu na Kina tolanda yango, motu moko te na Kina abungi chaîne Numérica. Si, si. Biso tu totalaka Numérica na Poto, partout batalaka Numérica, na internet batalaka mpe chaîne ya Numérica. Donc bato batalaka Numérica, balanda rubrique wana, bavote Robinho Mundibu meilleur générique oyo abinisi bato na décembre 2000, 2000, 2016. Robinho Mundibu, bavote. Merci. Basali trophée, bapesi ngai ke nazomérite yango. Naza na lolendo, naza na fierté ya kolobela trophée oyo. Naomona niveau trophée oyo, niveau eleki. Ezongenga. Batrophée na ngai na bandako na bango. Aza ne na trophée na ndako ne, aza na ye trophée efanda nango, ye mo ayebi keno na mérite na ngango te. Mais te, mpona océlébrer trophée oyo, toyoka nano alingaka nayembela. Kamikaze. Merci. Yotioli nsima lelo neba sentiment sauvetage, namoni kasi nandimi okufa ye. Bato bazokamwa, babengi nga zoba ye, eske bazocomprendre nga nazoyoka kamikaze na bombe na nzoto ekobika na ngai échec, mission liwa na ngai, valeur ya mosala oyo nandima bolingo mawa ye. Boya na bino te, naza lokola koni na kati ya moto, nakokoma makala ata nazozika. Moto asauve ngai te, lobi na cuisine bokopesanga raison na mai nalobaki, yango esalemi mawa ye. Yotolisinga lelo nebala sentiment sauvetage, namoni kasi nandimi okufa ye. Bato bazokamwa, babengi nga zoba ye, eske bazocomprendre nga nazoyoka ye. Liboso atimolaka diamant, bato bakanisaka azoluka likelele. Ntango bamonaki libula epusi molai, bato basekaka ye, babengaka ye bolole. Ntango abimaki neloko yango ya motuya ye, bato babusani, babandi obetele maboko, babandi oyembela ye. Alingaka eme, alinga nzembo, alinga nzembo, alingaka nayemba bwa midi ye. Voilà quoi, donc en plus ebi tozi trophée jour moko na coupe ya Real Madrid. Ah, donc elakisa mpenza nayebi ke esepelisi ya Juvenal Kibala, donc nayebi ke esepelisi Adam Museluzolo, mon président Ken Piana na mosika, Lekechu mon fils, babi en équipe nationale RTGA, Tatiana yo yo yo. Donc voilà, mais président, voilà, tokomo chite na oki koyeba relation na yo, peut-être tokoyeba na bayaya na yo, na baleki na yo, parce que toyebi ke Robino Mundibu auta maison mère. Tokoyeba relation Robino Mundibu na Ferre Gola. Bazali oyo nyonso abengami yaya, azali yaya. Yango omoni mikolo toza na shimbushi tebeta shimbushi. Rakuna kuna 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 ala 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 tata ala tikako nazopekisa tika yaya. Tika. Nazobondela tika voisin. Tika. Musique ezobeta, ezosimba lisusu te, tika. Tika. Maquillage ozosala, ezosimba lisusu te yaya. Tika. Tikako. Tika. Olekisi. Olekisi, olekisi, olekisi shimbushi, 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 shimbushi. Nani atindaki yo manke mikolo? Okoyoka eloko. Nani atindaki yo manke mikolo? Okoyoka eloko. Nani atindaki yo o manke mikolo? Okoyoka eloko. Nani atindaki yo ofingaka mikolo? Okoyoka eloko. Ye tika. Tika. Biso tozaka na respect. Non, président, oyebi no esepelisanga epano eza vraiment naturel. Yo oyeno na kilix te, oyebi ya ndenge ozaleli to ndimeli bongo, mais malgré mpe tondai koboya ye, enfin la voix du peuple, c'est la voix de Dieu. Donc biso manka jamais mikolo. Te, molobi Ferre Gola ayaya, yaya aza yaya to. Yaya aza yaya, ya moko ntango olinga mona keno mpo azalaka na ya na soutenaka leki oyo, leki oyo sikoyo amankaka yaya wana, ocomprendre? D'autre part, soki opermettre leki wana amankaka yaya wana, yo osepeli nango, un jour mpe yebake no leki wana mpe okomisi ede ya pembeni no. Donc voilà, ngai yaya nyonso atangami yaya aza yaya, nakokota mambo bayaya te. Relation leki Robinho nde Mundibu. Leki nde. Banga mokolo. Voilà, nga na suki wa. Leki wana mpe tolinga toyeba Robino, yo oyeka alobi lobi okomisi na baleki, yo komi otelemela bato Robino. Te, me nga naza na baleki ebele, naza na baleki ebele. Me naza na baleki ebele na mbula, naza na baleki ebele na age, na baleki ebele. Relation na Fabregas Maestro, bouta na maison mère. Wana ba baleki na biso en fait. Moi ntango ozobeta ma mosusu, leki na nga na Matete, ye wana otangi kombo na ya petit frère. Biso na ba Ibra, ba Ibra contre maître. Biso bato olakisa ye koyemba na Matete. Si, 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 si. Voilà. Chiffre Wana net. kaka ke- eza nango kaka ke non, sauter premier maison mère avant, mais sauter premier maison mère avant moi chant, moi nini, Robino aye na nsima vocal moko, et puis voilà, esali ke non, kabwana bima, motu na motu azwa nzela na ye, osozwaka avantage avant. Mais na ndenge makambo mosusu, donc voilà, donc na ndenge ata ya kibonzambe, donc je suis na yaya na mokolo. Voilà, merci, merci président Robino, parce que omoni kolakisa moto eloko esalaka esengo, soki mpe ezokende bien neti Henriette Kajinga asepelaka aomonanga mpo alakisanga yo esalo ndeni loo komona neti album, par exemple générique oyo euti obima na nsima Zigida. Moni tozobeta mikolo maso, lobi tozwi trophée, lobi mpe générique na biso bo informé, hein. Générique na biso 4 lettres esali 1 million de vues. Lobi trophée ya solo bapesaki bato batrophée vendredi, elobi biso ozwi trophée oyo ndenge bapeseli biso même journée wana mpe na pokwa nango 1 million de vues na 4 lettres. Générique na biso toza na tia nanu boye esali 1 million de vues, toza na 4 lettres esali 1 million de vues, toza na yeyo oyo ebibaka wana, donc 1 million de vues. Donc voilà, po koma Eza ya Nzambe mosala. Félicitation mpo toka ya mokoni, mpo miziki yango esengaka mpe ndenge mpe mikolo ya Adidas ezosenga mpe malili ezokɔta na poso, mpo oyo baobi l'homme à la peau blanche na malili yango ya Paris. Mais non, sans noir. Eh? Mais ezali omoni ngai nasolaka na ah, omoni ngai naza mutu oyo lelo naloba vérité, bato tu bayebi ke non, président na biso Fally Ipupa, président ya bamasa na ngai bambasi, bamasa na ngai bajunior Nonda ya na biso Fally Ipupa aomemanga poto, donc toloba ngo to nabomba te, donc azomemanga poto. Ah, c'est bien Mais ça. ngai sikoyo Bonne nakoyebisa yo, nouvelle. ngai sikoyo nakoyebisa yo na bajeune oyo tobunda, parce que ngai na mama na courage na bajeune oyo tobunda lelo na musique oyo, na le seul jeune oyo amikendela poto na ndenge na ye, nga akenda Bruxelles 7 jours, comprendre? Moloba te. Naoloba yango mpo ani nakenda na ndenge ya miziki te. Oyebi ke bato bandozela bayeba mokolo Robino oke poto lokwa déjà poto kuna, c'est bon, mais est-ce que Robino Mondibu fiancé to? Omoni miziki oyo nazobeta oyo yango na ntango mwasi na nga moi teni oyo tolati basi baboyi nga. Yo komi na salopette ndenge nini? Eh, c'est fini, c'est fini. Merci, je crois. Donc musique oyo nabeta yango, donc mwasi na nga quoi, donc voilà, fiancé na nga d'abord musique quoi, donc voilà, donc poto, donc ndenge olingi otuna wana, parce que otuni eza na mbeli na se, donc en fait po bilakisa bango keno bango bakendakenda, yo ozolingi okende ka mikolo te, bakendakenda, bamemamema bango nde misusu bakima na bapasseport nde bakoma kokendekende. Mais Robino Bundibu nakenda koluka visa na pasi ya mboka oyo, naluki visa, nazomizwela na ndenge na nga, nakenda, nazongi mpe nakocontinue musique. Ya Nzambe, eza ya Nzambe. Président, je crois na otikelo plateau parce que tokomi na suka vraiment. Malheureusement que biloko ya malamu ewumelaka te. Na otikelo plateau mpo toyoka chiffre 9, parce que yango tokoki kosota yango te, tokoki oleka na yango te. Yango nde sikoyo nde générique du moment, yango nde mteisa makambo. Un grand merci na bato nyonso vraiment bayaki branché. Nabosani te, depuis Belgique, vie na nga Gautier Mbemba, balobi agence eza wana ezotinda na Angola, na Chine, na nini. Gautier Mbemba ya Ani Dembo, ya Aninga Ngwele, ya Gisele Zinda te ya Corpulence Mamutu evanda. Et surtout ke na bosa sika Robino na opesa boss mwa sika na otoka te na chasse na Angola, Junior Mawete. Donc un grand merci na ye place olanda biso, vie nanga Gautier Mascotte, mwa Mirajabu ya Manono Rajabu, et nabosani te vie nanga Jimmy Bela ou Choisi Matata gouverneur, et nabosani te soute tonton Prince Tukuzu Noir Mebo, équipe nationale Momba Léopard. En tout cas nalinga bino mingi, mama présidente na biso. Anelka Ballon d'Or depuis Belgique, balobi équipe nationale. Toza mpe na disque oyo omoni sport tosalaki noir et blanc, tenue tolati mpona kolakisa bato keno toa na chantier ya album oyo ya sika, mpo okobino nano nabimisa album. Sikoyo. Te, nano nabimisa album te. Toconsommer na chiffre 9. Bato bazoconsommer chiffre 9, bato bazoconsommer, mais lobi te toa na studio sikoyo ebima. Sikoyo ekozwa mpe 3 ans, ekozwa mpe 2 ans. Toa na studio nde album na biso noir et blanc. Topesi chef na biso, tozala nde na orchestre oyo Mobe Molondo. Donc voilà, chef ya bato tu na mboka Congo, ye wana topesi ye nzembo aza na titre moko na kati ya album noir et blanc. Bato balukaka dédicace, olukaka makambo, Mobe azala na Shomi, coach de tous les animateurs de sa génération. Ye mpe aza na titre moko asini na kati ya album noir et blanc. Petite na biso oyo Rythme Ujenga. Oh, na danseuse ezalaka tetetete, musique ebemi. Ngai naza mutu oyo na visionnaire. En fait, c'est le moment yango na âge oyo aza, ayebaka deya mpe ke no naluka parolier moko bapesinga nzembo, naluka bacontact, naluka nzembo na ngai mpe ezala bien, azala mpe na histoire na ye. Ozonga, parce que asali na biso déjà troisième année yango tokende ya mosusu ebandeti banzembo, ayeba yango de akota na jeu nango, ocomprend. Donc animation mpe na mboka oyo Congo, toza na limite moko, oyebi mpe keno ekomaka mpe ekomi na nde moko esuki, ekomi osengo makambo. C'est le moment mpe Shomi ayeba mpe makambo moko boye mosusu. Non, félicitations président, oza vraiment sage. Parce que na kulisa toza na mama bana babia manike ye moko ere oyo koloba ningisi motu, donc mpona oloba ozokanisela mpenza bato lobi. Merci beaucoup. Là vraiment tokomi na suka, tokomi oshite, mais président na otikeli osepelisa biso na chiffre 9. Napesi bango te na fiancé na nga Ceinture depuis Paris, ye nayembelaki kaka wa wa wa. Ici Nzambe. Donc voilà, rendez-vous lelo dimanche yango tomonana na Mwana Nteba. Saati pale Lumengu. Tala biokomona ezaleli na ye, tala biokomona ezaleli na ye, tala biokomona ezaleli na ye, tala biokomona ezaleli na ye. Mapeka efolete, mapeka efolete. Ebele moko atanga te, le général Dabira, mon producteur. Bato ebele, Adolimbi Avanga, donc sona otanga esila te. Voilà, merci beaucoup. En tout cas, ezalaki esengo mpona biso dimanche ya lelo. Vraiment, nga mpe esengo. Voilà, bonne demi-journée. Ouais, merci. Voilà, merci. Non, kabwana déjà non yamba invité na mosusu, parce que nayebisi ya bino, plateau na biso ya Gare Centrale ezalaka kaka boye. Donc toyamba monsieur Aubert oyo déjà lelo, donc naopesa place, hein. Merci. Oki ovanda déjà po tozwa ntango solola. Boni santé? Santé malamu, mama. Ebulo? Boulot mpe malamu. Je crois caméra no yango oyo otala, bato baotala na bandako, ntina bangola bazolanda yo. Donc message nini omemeli biso? Au fait, nga naza président ya ONG Axe Belgo Congolais. Eza ONG moko eza des droits belges na des droits congolais. Donc eza na Belgique et puis awa na Kinshasa. Siège nango eza na commune ya Lemba. Ah ouais. Akota baleke chu leke. Voilà, toki oyeba ntina ya fondation eza mpona? ONG esokipaka na éducation. Na éducation, tozo koconstruire école et puis en attendant construction ya école na biso, tosokipaka na alphabétisation, kotala oyo kotangisa bamikolo oyo basi bakokaki kokende na banc de l'école te, kolakisa bango ndenge batangaka mpe ndenge Mais ce kotangisa bango wana, eza bosala yango ofele mpona bino to eza minerval mpe? Non, eza payant te. Oh là là, c'est oyo bien tosalaka ça. Eza baaide toza koapporte nani na population congolaise. Mais yo sikoyo ozala na Belgique, pourquoi oye nango ntina Congo? Au fait, eza d'abord na Belgique, après toye kofongola bureau ya awa. Ça fait déjà 3 ans. Alors ngai nafandi côté kuna Lemba, na quartier Mbanza Lemba. Nabotami kuna d'abord avant nabima naki Poto. Alors namonaki ke il fallait faire quelque chose mpona koaider population wana, parce que selon compréhension na biso, surtout ngai, eza côté moko abandonné. Alors évolution eza te, régression toujours. Donc depuis nakendaki, nazongi naye, namoni ke eza koavancer toujours te. Alors il fallait faire quelque chose. Je me suis dit: bon voilà, qu'est-ce que je peux faire pour la population ya côté kuna? Qu'est-ce que je peux faire pour na koaider bango? Alors je me suis dit: non, nakoki kozwa ONG na nga oyo eza na Belgique, naye kotia yango lisusu awa na Kinshasa. Yango ndomoni nasala yango mpona koaider. Tosalaka côté éducation, tosalaka aide médicale, le aide juridique na lutte contre baérosion. Mais ce que nakoyeba te, na retour nango bozwaka nini? En fait, na retour eza tozalaka na eloko te ya kozela na retour, parce que toaidaka. Il y a d'abord l'amour, l'amour envers Dieu, l'amour envers ton prochain, donc moninga, l'amour envers yo moko na amour envers mboka. Donc tozosala yango mpona koaider population. Mais bokomi na niveau nini? Est ce que bajeune mpe bazoya? Parce que yebi jeune na Congo déjà oyoka soni, ata kaka bayebaki yanga nakataka classe mpona ya okontinue kosilisa to baya olakisa nga alphabet ya ozali nao na posa ya nkewa. Est ce que vraiment boza mpe na bato baoyo okota? Effectivement, toza na bajeune mingi. Oh. Toza na bajeune mingi oyo baya koadhérer, parce que toaidaka bajeune fille mère na baveuve. Na bajeune fille mère bayaka ebele. Ntango nayaka, en tout cas nazala na bureau, na recevaka au moins ata 15 par jour. Donc toaidaka bango mpona ko rééducation na bango d'abord. Obi kombo nango nini? Axe Belgo Congolais. Axe Belgo Congolais. Action Belgo Congolais. Axe. Axe. Axe eza na mathématique totanga, axe eza point. Point moko A ti na B. Donc ezobanda na Belgique ti ezoya kosala baaction na Congo. Na Congo. Ah voilà, merci beaucoup. En tout cas, mpona nga naloba kaka ba bonne chance et puis félicitations, parce que tomonaka bato mingi abosani ne source, so akomi na Poto ekomi kaka ndule, akomi na Poto ekomi kaka elamba, basket oyo nde ebimi lelo. Mais quand même kokanisa bandeko nango na nsima, kotala nsima place okoli, obotami. En tout cas, na part nanga naloba félicitations. Merci. Voilà, mwa mot de la fin mpo tokabwana. Yo nde nini, bato mpe balingi bamikomisa oyo baotali na mosika, peut-être baza bana balingwala, bana bagombe, bana matete oyo bayebi mpe place école eza te, siko mpo bazwa En tout cas, bureau adresse merci facilement. Bureau na biso eza na quartier Mbanzalemba, juste pembeni na campus, na commune ya Lemba. Siège eza wana, bureau eza wana. Alors moto nyonso alingi komikomisa, oyo azali intéressé na baaction ya koprofite na baaction ya ONG, akokoya na bureau, aye ko se faire inscrire, il y a pas de problème. Voilà, merci beaucoup. Ok, merci beaucoup. Voilà, merci. Non, ok, ovanda na Ah, ok. Merci beaucoup à mon réalisateur Kade Kyodo, na bato nyonso vraiment babranché, Madame Christiane Mans, Mama Paradis. Non, ce n'est pas mon réalisateur Kade, atiela biso vie biso Joli Mobiala, petit frère Avie Kini Kester Emelia, to meko sola no mamba Victoria. Réalisateur Kade pona extrait kitoko ya studio, bomoni wana vie na biso Joli Mobiala, toa déjà na Victoria, toa na chef Coti. Bonjour et bon dimanche. Oyi epai na biso mpena balobaka eserta ya kabambi ya Gaïtan na tous les Victoriens ya monde entier, sans oublier na bana RTGA ya Mvimba liboso. Mama Karine, nous sommes là pour répondre à tes questions et parler de Victoria Eleison, la continuité avec Jolie Baki Amen Moubiala. Oh, c'est très fort. La continuité. Oui. Voilà, non, mais avant, non, nous, tokóma na image ya studio, na olinga tozonga nsima. Boni basango ya Dizismi, album oyo tozelaka ti lelo, ça fait baane tolotaka. Nga mpe libanga na ngeyaka na kati vie ekesabwakanga Nzambe. Merci mama. Son Excellence Adolphe Muzitu ayebi makambo oyo, Son Excellence José Makila bayebi idéologie oyo. Dizismi eza masolo eza na kati ya vi kitolo, nakolobela yango mpenza awa te, pardon, limbisanga mama. Ntango Joli Mobiala azoya, yo moko kozala na Joli Baki Amen awa, akopesa yo baéclaircissement nyonso. Mais s'il faut parler ya disque na biso, je parlerai plutôt de Kiwini. Kiwini, la continuité avec Joli Baki Amen, oyo bamaswana Christian Maro na Jampane bayebi idéologie, baprotocole, badeproto bayebi makambo oyo de Kuza El Campo bayebi Kiwini, disque oyo biso bana Joli tosali. Omoni Macarine, qu'est-ce qu'il faut faire? Il faut seulement défendre l'idéologie de King Kester Emeneya. So omoni lelo nga na Chief Koti nayebi ye mpusu ya kolobela kutu te, bato bayebi déjà ye wana mwana vie King. Mais lelo naza na père aleki na nga Baki Amen, la continuité avec Joli Baki Amen. Nous avons nos deux pieds posés sur terre. Kiwini, mingi bazokomituna c'est quoi Kiwini? Eza disque oyo biso tosali na Kisasa, vi ake nango na Poto mpo na continuité, mpo vi amona eke vi kitolo ekomokende dans les ravins, ekomokende na kokweya. Bana Lwanda, babuba masitu bayebi makambo nazokosa te. Dona Monika bayebi, sanduku ti bayebi yango. Vi abeta likofi na mesa, bi vi kitolo ekokufa te. Kiwini eza posa ya mai, mai oyo kese atika, mai oyo bato batika nango na posa, mais Joli aye nango mpo tomela lisusu. Chef, soki balobi merci, elakisaka kata bon. Merci mama. Voilà, en tout cas tokóma na Kiwini, eza titre ya album. Titre ya album, oui. Mais na olinga sikoyo lokwa bobi bozocontinue kaka makambo ya vie Kester, tokoki yoka mwa eloko mwa vie Kester esepelisa biso bafana Victoria. Bafana. Bozongisa biso sisi. Ya lelo tolela baninga bakende mpe bazongaka te, ya lelo tolela baninga bakende mpe bazongaka te. Vie Kester azalaki scantin. Mais badossier na ngai eza na palais, nazwa na cour epa vie na ngai ya Jean, naa na badossier na ngai na vie na ngai Salon Espoir ayebi, Zible Etoko wa bason bayebi badossier ya munu Ikele Matie Mabindi CBC, badossier ezali vie na ngai. Merci beaucoup. Voilà, namoni oza mpe yo mo te, oza na baleko na biso mpe pembeni. Yaya, bonjour, bon dimanche. Bonjour, bon dimanche. C'est la baronne de la musique congolaise en miniature. Okoki kose présenter. Moi, c'est Tapilardo, patron d'animation ya Mamboko oyo. Ah, On ça la elobeli no. Continuité avec Joli Baki Yamen avec Kiwini. Et puis effacer les tableaux autour les camps na victoire, tout ça ce que ya sikatenda poto okende. Yo okoko neti bakili banjanja kili baya. Mais banzela eza ebele, banzela eza ebele. Kiwini ezo kodécouvrir Tapilardo oyo ozosolola na ye awawa. Nayebi kino te yo moto ya batembe. Sikoyo yo batembe ozalaka nango makambo pene eza pena normal. Ngai fo nayoka po. Mwane, mwane ye mwana, yaka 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 mwane, mwana tika kobanga, Joli aza na nzoto lokola moto nyonso, mwana tika kobanga, Tapi ya Lado yaza animateur ya Kongo, baki ya meno oyo yoyoyo anesano espore na. biso. Keni Mbenze, Bomadizo Madizo, elelele. Papa te. Nayebi ke no te lelo bana Poto, bana Paris, président Joli Place azali na minute oyo, bato staff to na Paris baolanda biso. Nayebi ke no te napesa mwa mboyo yanga. Comprendre Lomaliza Madizove na nga Dekuza El Campo Aboba Masitu na Luanda kote wana tu Keli Mbenza Mkoza Pompage Tapela doyo bana Bandala, bana Selembao, bana tu ya Kini, bana Matonge Kasavubu tapi yeyo courage na bino sai biso tozala Sumbiri Tekiri. Merci beaucoup Yaya, bonjour, bon dimanche. Ouais, bonjour maman na nga la baronne na yo nde babengaka yo na double brassard yo nde okanga masolo yango. Eh te wa Pamela Shekola. Ouais, nde ezalaka kaka donc oyo bela biso na mbonda le mignon batteur d'Afrique centrale oyo abeti kiwini na degré moko ya kosakana te donc ya koloba trop mbanga passe. Oh mais félicitations à Mutambonda déjà Slim Flair tout ça là. Ah, joli wakia. Talaka idéologie ya pe Kiwini. Oma mwa Tala kaka ma ya sika. Bon ya koloba trop eza te, boyoka mpena bapercussion ya kanda ya méchant. Donc oyo mpena vie na nga awili mbonda azwi mpena baton apesi peti na belle action peti nga nakomi kase donc yo mpena sala mo intérêt mpo bamasa na yo bazobeta trop monotonie bokosentir mpena belle action na mbonda le mignon batteur ya Afrique centrale bokosentir percussion ya kanda mare nde ezalaka kaka mwa ba bon dimanche. Toka bana ouais. Ouais. Bon dimanche ba masa na nga JC Katanga, gouverneur ya 18e mairie, masa na nga Jonathan Fari, masa na nga lisusu donc Abou Musharaf, masa na nga lisusu donc idéologie ya kulaka banunu Marie-France donc yo nde tokanga idéologie ya babebe tout. Merci La formule nde ezalaka. Makambo na osuka api na patuzia na ye. Na kosuka api za. Oh loba ba français wana tonton JV. Oh ba français tenga ma. Mupala mama e Victorio patuzia na. Mais oyo eza vie kitolo la continuité. Continuité. Awa makambo avec Bachiko Sengo Chima. Merci beaucoup. Non, c'est la présidente Jolie Moubiala pour na ba question tout ebele pour ani ta sangisi ka bosangani pour na honneur à vie ko kabola kabola bongo. Bana musu ba olala libanda musu na ndako mabe. Nayebi ke esepelisi nani ma copine Jenny donc moi na bato ya vie Kim Kester depuis na poto Jordi Jordan wana pe bana bato ya vie Kes na musika donc ba afini ko bana nyonso toute la famille ya mami hein tata mwasi ya bana clin d'œil place Hollande biso voilà to kabwana en chef. Oui, mpona kokabwana na mingi ya koloba te. Bana Victoria monde entier vie akomi prêt po aya studio esili ba clip oyo azosala mpona bino. Posa ya mai kiwini azoya nango bokosala Mélanie kala mingi telesi mais bandeko oyo bazosoutenir vie Jolie na poto topesi bino merci. Abdul Kitenge le grand chinois na kati ya Tanzanie, mifuneki ya Belva vie nanga protocole ekoti mapela yeyo toujours l'infinitif Gilles Van Simba to pro to be Ilonga Jampan Jansi Misiala José Mubiala bango tango nyonso baza na vie babere matumona Paul Lwemba Gika Kesele Baron garage edi na baka yao mfumu ya Tchanga Nord honorable Bilolo Armand Bankoyi Suisse. Voilà. Merci beaucoup Nayebi ke esepelisi s'il te plaît. Nayebi ke esepelisi mon président Daniel Massaro Bobi bana Gombe boya ko s'enrôler. Un grand merci na Yves Cote de moi. Un grand merci lisusu na Kiko Bosana te chef Chali Rubenga Christian Mupemba. Donc un grand merci na ba chef nyonso oh vraiment baza brancher les étoiles, on est ensemble pour le rendez-vous ezaka moko. Donc tout le monde na mwana nte ba pembe pembe pete loko atanya mabedi. Donc na temi dia mon réalisateur Kade Kiko edenga no ba yaya merci. Merci beaucoup. Voilà toka bwana bino pona yamba Léopard ba sapeur mais naza déjà voilà naza déjà na ba lobeli ya Didier Lacoste. Félicitations hein. Ouais, pesa voix ma. Parce que na otolanda de ya clip avant ya na senti moi rap par rapport à États-Unis world. Donc merci Karim Mokonzi la baronne et puis bon retour au pays. Et on a profité puis on a salué mon patron mais l'esprit Didier Lacoste aza déjà na mboka donc avant na leka mo moni clip wana eza bayembi na Tragenco aza jeune évoluant na niveau Atlanta après ko sisa bandule ne tout na tournée a préféré ki ndule kako abetaka amema ngo na niveau world. Vraiment na remercier bato tout ba apprécier yango et retenez déjà que 10 jours yango depuis to lancer clip wana na YouTube na minute tozolo bato na 200 000 vues. Hey mamba ba via internet on dit mal souhaité pour bato ba somba. Donc ceux bato ba koti ba vérifier ba remona déjà et bato ba retenir déjà que c'est dimanche prochain et pas na awa na yana clip ya générique avec danse ya bangala et le 9 mai le 9 juin tobeta na guest house autour de la piscine Didier Lacoste asona ba fanatique na ye et puis a présenté bango disque na biso l'effet dévorant. Donc le 1er le 2 juillet. Tokozala bongo na niveau ya Matadi. Merci pour le merci ndongo ya menga. Merci beaucoup. Donc mpo nazala kaka bref, na profiter na saluer honorable Christian Mupakani, Papi Messi depuis Lukapa, Mandela Mukonda, Didi Lukumo na GPS Production et puis Rick Ise 10 000 $. Voilà, merci beaucoup. Merci, Toza Karine. déjà na animateur oki ko se présenter comme bon nani et c'est ça Cynthia Kapache. Jane. Ouais, moi c'est Juventus. Il y a les contre-maître place à ça. Simba maître, dit Simba maître. Oh, yo za na mvua mate. Te. Ah, ok. Oh, d'accord. Juventus. Ok. Il y a les contre-maîtres. Mais tomoni déjà na ba réseaux sociaux moi ba extra ba vidéo ba clip. Wana déjà. eza extrait Studio Cécilia. Te, studio esili te. Totikali na générique moko, papa na tole, mais tosali deya clip ya générique moko, tozosala, tozobimisa ngo a le 20 juin. Donc bato to bali babima epa Juventus pa ya le contre maître Ibaton Nzamba Bayembi, moto apesapesa bango. Bobengaka Juventus na +243 89 36 950 48. Na bandeli 089 36 950 48. Toza chaque mardi, mercredi na Hôtel Imperium. Vendredi toza na de 10 h à 18 h. Donc mpona bambote na ngai napesi Non, ba mbote no koto na cri toka bona na cri. Vibrateur omone yele otele contre maître Basere Luindule Shireke Masaro Yoyo Kabweko Mangrama. Sokomoni maître alongoli singa na luketu, atiango na kingo, sekalingi amiboma ye. Maître komi diembika te. Voilà, Yoyo Kabwiko Mangrama. Basaper déjà. Basaper baoki okota, basaper bao balinga mambo akiti te, kiodo organisateur kadi bokota léopard, bokota, tokokima nsima ngonga. Donc babi maître kokoka maboko na nga te, mosala nde o batesa bana. Karine Mokonzi. Mais oyebi ke eloko obetaki ya rose wana, nga mpe nabeti oyo na ide nango, nakanisaki oya mpe lelo nakango na ndenge ya noir. Nga na bandelaka elamba te. Yo kimi na onga. Ta lelo encore anniversaire ya papa chéri, yango mona ye boye. Mwana papa chéri bakoyeba ye boye, mais naza nanga mwana papa chéri te. Babi bilamba ya jibe olata ndeni yoko mokuse. Mwana papa chéri bakoyeba ye boye, mais oza no mwana papa chéri. Nga nanga mwana Ferre Gola, donc ve wana. Koko ya papa chéri. Koko ya papa chéri, nakoboya yango te. Donc omoni na ye boye mpona joyeux anniversaire ya papa chéri. Donc tobengana bango, tosala na biso mabe te, komi ke bafinga bafitine te. Nga na nanga musulman, junior Mala ezali makambo oyo, Alaji Okosha yebi makambo oyo. Tokabwana mpona omona ndenge yoji ezotango na nzoto. Donc Ezotanga. il était comment balobi lelo mabe ezali bana tu ya matonge. Babi histoire ebanda na Molokai, Wemba va kufa, ayebaki mwana oyo madeso ya bana soso ya bakinois. Donc omoni Renate Bilele, mama na Saira, na maternité ya Viva, tokangelaka bango makolo te, tobimisaka bango mpo mokili eyeba bango. Nazwi, napesi bango Justin Boza SMS, napesi bango Fisco Batista Chochocho, napesi bango Nika Boroni na oyo tozozela album na biso Qu'est ce que j'avais dit, le 9. Mais tozokɔta na biso Angola na makasi ya Ousmane Frappe, Ousmane Frappe, Ousmane Frappe. Abi mama Wivine Moleka bayaka lisusu te kosenga yo mpo bilamba nde toa na posa bilamba. Mama Wivine opesani elamba, donc Merci beaucoup. Donc Solola. Kidoda, oyebi kozongisi biso je suis là te donner l'amour. Ouais, Karine Mokonzi. Je suis là pour te Ah. Tu peux me quitter. Sache qu'un Mais jour. sache qu'un jour, l'avenir me donnera raison. Ciao. Ouais, Karine. Bato nyonso bamesano ata gare centrale bayebi question na yambi bino boye. Équipe nationale léopard, tozalaka na président na biso Mozeki Ndenge. Ouais, merci Mokonzi. Petit nanga Muzeki Ningu. Selon structure, il y a groupe Moni, Léopard oyo. Awa azalaka petit na obino che président. Na maternité na ngai ya sape ya léopard ya Congo. Oyolo eyebi. Mokonzi, yo yebi ti. Ye azalaka Sankara na nga. Abendela nga valise. Place bato baza baproblème ezalaka kaka bosolola. Ouais, merci Mokonzi. Omoni L'union fait la force. Congolais alingaka pouvoir te. Congolais tous opesi ye mpifo, amoni kaka neti kaka ye aleki biso ke ye aya danger, mais danger eza Nzambe. Mais mtamema bino epa papa chéri. Te. Papa Oh, Mokonzi, seri ngai nakota ndule ya Wenge Muzika na laiki, ye age nini? Akumba Akumba seso. mama, akumba seso. Gonde toboka, ateka mai, mela mai, mela mai. Merci, Toka Vanda Bana. delo Mokonzi, na ntango oyo omoni Prada oyo nabeti po un bon couturier, ata yoji asalaka yoji jamais moko, asalaka yango ebele mpo oyo azwi likonda na ye asombi, oyo asombi asombi, mais. Sotali Prada na nga oyo. Mokonzi, sotali Prada oyo yanga aza na drapeau ya François Fillon. Ah, président oyo akimisi François Hollande, président François Fillon. Mokonzi, moi je suis pas villageois. Mokonzi, moi je suis pas villageois, mais mon ami, il a fait likopa avec les villageois, Les villageois. Pour affronter Kido Kidoka. Oh, Zaza koyedela mai te wana, Zaza te, Zaza ye mwana ngai mpo na koclôturer. Mama Wivine Moleka lobali na Tshombo. Vous n'avez plus d'unité, veuillez recharger votre part. Ousmane frappe encore bientôt Angola tozoya. Merci beaucoup. Bokabone petit voyage. Merci beaucoup. Bientôt Angola, tala pièce oyo, mokonzi. Voler n'est pas bon, kosima oyo. Bon, papa. Papa chéri, pas anniversaire ne lelo boyembe non, joyeux anniversaire. Te pa, ah, pa chéri, napesi yo mbote. Heureusement, Nzembo eza mpona bachanteur baWerrason, baJB Mpiana, baFerre Gola. Ezalaki muzeki ndingo ya ngai ayemba. Merci beaucoup, merci. Tokabwana na bino donc. S'il te plaît. Banafani eloko moya. Ya grave. Ouais, Karine Mokonzi ya misiko oyo, Emmanuel Macron, Emmanuel Macron, président sikasika na mama sika. Nazotravaille kaka tactico. Okidole botikeli président. Tactico, moto na makambo ya sika. Bapesaki pouvoir te. Moto aye na makambo ya sika, Emmanuel Macron. Na minute oyo, rien à dire, rien à commenter, laissez-les parler, mais ce n'est pas ça. Tika ye aloba, mais yango te. Mokili eyebi moto oyo Castel Bajak atindika na chariot, moto poto mobimba France na défendre cause oyo. Karine Mokonzi, bango te, nga nde nasala makambo to ezala baloba, mais histoire yango te. Na minute oyo, bana Ngola bazotala mpo tozoya Lwanda. Nayebi ke na président Munianga, yo yebi papa ya bana ba océan na mabor, bozalaki na mabor. Président Guy Electron Mas. Boza baraze maboko, baseke ya ya Nzambe, tozoya Léopard, ezoya. Karine Mokonzi, eza ya kobeba. Ousmane Frappe abebisi makambo. Président Guy ya Vita, sénateur, yo yebi baoba masolo ya Europe eza maboko na yo. Maître Teo, Nzambe ya machine, bino nde bosoutenir makambo oyo. Merci na papa chéri Binadama, moto pamba vr mo na toyaka bandule boye, abwaki mpe yo te. Bana bando abwaka ekeko esalema trop, tika ya loba, mais yango te. Nayebi ka Leticia Mbui azotala biso. Bato tu balingaka biso, bacontacte biso na numero oyo eza 081 46 73 556. Voilà, Mokonzi, talaka yo, donc rien à dire, rien à commenter. Bino numéro, le boss Junior Mawete, boss mona kati na. Ah, boss Junior Mawete, balobi bakambo c'est pas bango. Voilà, merci. Tozoyamba lisusu équipe mosusu ya basapeur Léopard. Tobengani yo na Léopard, ekozwa yo ta. Oh. Karine Mokonzi, ekozwa yo ta. Soki tobengani yo, ekozwa yo ta. Tobengani yo, tobengani yo ta. Nzela na malembe, Gabana. Oh, Dolce Gabana ezotange boye. Yala keti na bango, baya keti na bango, basapeur ya keti, bamarathon yango. Tobengani yango, tala. Yango ya mutu kolatela bino awa, yango yango ya bino. Prada, Prada. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Eh, eh, mais lelo mpe bino bolati na ndenge akande. Moko moko, s'il te plaît. Eh, Soki tobengani yo, ekozwa yo ta. Merci beaucoup. Ezwi bango ta. Donc yaya, ozoloba mokuse parce que baninga baza ebele, toza na besoin vraiment tokima nsima ngonga. Bonjour, bon dimanche, se présente, olati nini? Ouais, bonjour Karine Mokonzi, napesi bonjour na bato nyonso balanda na bapalin. Yo oyebi Léopard de la Sapi nde yango oyo. Président Muzeki Ndingu abengani bango, lumanisa majete ezongeli bango. Ozonga po ya bapiesi papa oyo babalelaki Amazone. Bilamba mama Amazone moto akabelanga. Napesi mama Amazone Yo mbote. diminuer Bana kaka na Njili, taille. Bana Njili, napesi bino mbote, saper na bino boga yeyo. Ouais, maître Malela le mystère Kulimbindi. Merci beaucoup. Saga S'il te de plaît. l'Océan ya Kasisi. Yaya, boza ebele, tokima nsima ngonga. Karine Mokonzi, fresh. Maf, maf, maf. Oui, kotaka kotaka, Bimaka, bimaka. Ezotoka, veut-dire tozotokisa bango. Merci mpona bana Matadi. Zela, so totokisa bango, boyimbela no papa chéri bon anniversaire parce que Lobi bayaki, babengani bango. Tezela, 50 Tozala ans. bashooting yango, S'il te plaît. bafoto tokangai na 50 ans, ça s'est fait. Yango oyo ti lobi. Yado Patrick Adogo, 50 ans, ça s'est fait. Allez, boyemba. Joyeux anniversaire, papa chéri, anniversaire. Joyeux anniversaire, papa chéri. Joyeux anniversaire. Merci tokabwana yo. Vraiment merci ya trop na ndenge balobi toza bana mboka, touti Congo Central, mais bayeba yango bien, baprêtre nyonso oyo basala Congo oyo, baprêtre tu bauta mboka. Merci tokabwana tokima nsima ngonga. Mingi ya koloba eza te, bino moko boyebi ka bapiese. Kikongo, kikongo, kikongo. Mingi ya kutuba keleve mpo mambu ke kwaku na kisasa tumuza kutana ya uve me toyena komonisi nani kaka tala bapiese ya keleve mukona na tayer balula kikuti. Yeme funda bango. Yawu ya itanga nge mosi. Nge mosi. Nge mosi. C'est Jojo Armani yango, trois pièces, c'est Jojo Armani. Donc na se na nga naza na Jimmy Weston. Mais félicitation, mokoto pembe mba liboso namona. Ah, faut mona yango parce que eza soutien ya papa Simo Kimbangu. Merci papa, micro. Ouais. Oh capitaine, capitaine. Capitaine de l'équipe. Ah, Yeyo. Ya boka. Ya boka. Nazotambola na ancêtre, plateforme euta na Congo Central. Toza ne awa, ye moto alatisanga brassard. Donc outi kozwa elamba no soki na gambela, soki na kato, oyeka mbala moko onga capitaine. Yo so olati banini? Keba oyo ata kutu olobaka te, oza baba, ata oza mosika, mondele atiaki tableau yango, tableau yango oza salite. Eza bablo ya kala, mais ya problème. Biloko ya bongo papa chéri lelo soki azopesa Bagu ya bilamba. bagu ya bilamba ya nini na yoji te. Lobi tokutani na papa chéri, me aleli, alobi en tout cas le véritable capitaine ye yo nde. Merci beaucoup. Donc lero ozolobaki nano, ce sont des villageois, bamonaka forme ya danse. Tala na ndenge na oleo na spe. Sans oublier roi de la sape oyo akufaki, roi de la sape papa oma uti Lubefu. Eza makambo ya bamboka te. Oh, mais Ezali chemise makambo oyo nani elamba. mutalaki yango? Oh, aza petit. Nakisa biloko na ye. Koyela ye biloko nyonso alataka. Bozomona, bozosala. Merci beaucoup. S'il te plaît, merci. C'est bon, merci, merci, Capo. S'il te plaît, Capo. Oh, Monica. Merci. Tala age ya papa oyo. So natiki makambo ya kolata, nabeli AVC. Mama papa bena. Omoni, S'il tala. te plaît, madame. Yoka, yoka, omoni ndenge ezozonga. Simba nanu, tala nanu pose ya tata mbuta mutu ya bato, tala ndenge ezoplie kuna. Papa koti match ya bana mike. Soki mbuta mutu, c'est du Zara, Zara, véritable Zara, c'est Igo Boss, Igo Boss. Alors yo pourquoi pamba pamba ya koloba tala age na nga soki nazo continue kolata kuna naki jeune ndenge nini Papa, nalati? c'est là, papa, vas-y, Bika bava. Oyo ye aloba moko si moko corrige moko mpo koefase bango, moko kotinda bato na prison. Oui, mosusu mpo kotinda bato. Soki omoni papa mokolo akoti match ya bana. Keba. Ya Yo teto ayebi. makambo ya forme, oyebi mbula nga na banda forme. Merci. Na age oyo yanga yo koloba boye na botala sapato aza kokuma. Merci, Coco, voilà. Fuma ngando. Namoni boye écharpe ya Gabana. Eh, yo okende ngo mabe. Dolce Gabbana. Dolce Gabbana, nakoloba mingi te. Rene Kunga alingaka boye jani suri mambika sapin numero 1, honorable Nero Mbungu, fumu wa banga boyo, yoka bakuluko ya Bordeaux ya rouge. Pesa message. Naza toujours. Igo Boss. Toujours Dolce Gabbana, yeyo tina pantalon Somo. nabeta yango ntina kata sous-vêtement na ye. Malembe, te, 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 s'il te Yeyo. plaît. Bokilo. Te esala ntango otalaka bafilme ya Nigeria, yeyo. Eh, biso toya Yeyo. bacongolais, tozonga mboka. Te, botalaka filme ya Toya Nigeria. babantu. Nabeta yango ntina kati ve nanga Rene Kungangi na soka bwakelinga baplan atindaka. Bon, message eza bana mai, boyebakena biso toya bamatadien, mouvement eza mpona motutu. Tozomona bana mai bazoloba n'importe quoi. Babiloko oyo tobengaki yango eyaki mpo totikaki yango, totambolaki na ba deux chambre ya salon. Merci beaucoup. Donc tozozela soki babimisi mosusu prise oyo après. Voilà, tobeti merci bango. président. En tout Merci. cas, tokabwana. Mpona honorable lelo Mungu fumu abanga moyo. Batiaki tembe, batiaki tembe, iloyo batiaki tembe na muse iloyo. Repo, merci, merci. Karine Mokonzi, Arnold Kufa azolanda yo, Joko ayaki. Junior Kabanange mpe ayaki. Eh, Arnold Mboze. Azo lelo mabe. Donc totongaki yo. Après Ayolo Mboze. Yole mbata aye déjà. Mitaka Pluto Joko abimisi yango. Ya bikiedi, ya 33 na otikela yango. Ya bikiedi. Te na ndenge lelo tikelanga. Pile pile pile, Karine Mokonzi, mingi koloba te. Yo yebi bana soki batiaki désordre après qualité, c'est la propriété. Mingi mingi eza kaka ke vendredi etoya toza na. Boîte moko na Matonge, na RG Léopard de la Sape ekodefile wana avec Ami Gosta, Boss Jean Maseke mpe akozala wana. Donc musicien moko mpe akobimisa album, tobengisi bato boyo otala bilamba. Biso to wana ntango ofinga te, tofula bango te mpo toza bakwado te. Donc mingi ya toka alobi toyaki na Papa Chéri oyo ngai akotaki anniversaire ya Papa Chéri. Est ce otalaki shooting? Bakangaki foto na papa oyo Daida awa, papa uwe Kindingu. Soraya aloba uwe Kindingu, Abraham Piana uwe Kindingu, Junior Piana uwe Kindingu, Prosper Piana uwe Kindingu, Karine Mokonzi kanda mabe. Merci beaucoup. Quant à moi, naopesa David Lutete, mama Wifini banda osakola na vi na ye. Oh mama, koma ministre, mama umela, mama nayebi lelo wana opesa yo te. Jikaka Kadima. Merci. Donc Karine Mokonzi Aye na diamant. kabola mpona Karine Mokonzi. Aye na Oh, diamant. Karine Mokonzi. Aye na diamant. Otelemela yo, aleki Aye na bashina nyonso. diamant. Oh, otelemela yo, makambo nyonso. Mala nyonso. Amen. Repo, repo, repo. Kabola mpona Kiedo. Oh, Kiedo. Oh, chef. Ya François. Oh, chef François. Merci beaucoup. Karina ye na diama. Yo ye na nini? Karina ye na diama. Kata mwa Daniel Bumba tolanda ngai. Merci beaucoup, Léopard Ya de la Tranquille Sape. Tshitenge. S'il te plaît. Mais naopesa bino bosa sikoyo naotokata na chasse Junior Mawete. Maweto, Maweto, Maweto. Junior. Voilà, tokaboya na bino Léopard Karine de la Mokonzi bambote to kaka na Ouais. bato balingaka bito. Ouais, bokende. Mpo nazalaki privé, koko na biso akufaki. Oh, mes condoléances. Merci ya trop. Talaka bakundi koko ligue. Koko akokisi nona sisa. Donc famille Ngakoy, mes condoléances. Napesi mbote ya trop na Francis Vemba Kisolokele. Le 16 kapero oyo bakabela voiture. Karine Mokonzi, bapeti oyo ngai na voyage na bango bakomo trahi. Mais bato oyo baoke Berlin. Na balakisa bango ngai naza Kindingu. Mbote ya trop kaka na bato tu balinga idéologie. Bana Jobu, nabosani bino te. Bana Ngola, Kentika Nzambe. CD Alamba. CD Alamba raté. Maboko. Merci Ya beaucoup. François, Kitenge. Donc, Omoni, boza déjà na kapesa Schengen. likolo molai. Lowa bato, Merci beaucoup attention, Schengen. Eh, kokanga na Schengen yo mpe namoni yo c'est un mélange. Eh. Eza Weston, eza Louis Vuitton, eza nini? Bon, oyo eza bacollection ya yango, bacollection ya ba Louis Vuitton kaka, bacollection ya ba Louis Vuitton na coupe ya Jimmy Weston. Donc nga aza nanga sapeur te, na musicien, mais musique mpe tambolaka na makambo yango. Si, mais en plus yo te pas mvwama moto ya jaquette. Ye moto avama aza moto ya blouson. Biso sikoyo tokokende yango na ndenge na biso ya kilelo, na bandenge ya kiswag boye, donc na ndenge ya kiswag donc Moni mpe te Manike mpe atiki nga te monte na ndenge ya likolo ye azala kasi ne tokutani veve te, mama mama bana azaka bana. nzela oyo aza mpe kaka banzela oyo, mais sikoyo ya basi sikoyo make likolo. Mama baprince. Mais napesi ye oyebi mpe biso mbote. leo nini te, musicien biso olinga mwa. En tout cas, merci. Oyo naye na guitare te mpo naye kopesa information oyo eza important bato. Eh, nakomi bafélicitation nayaki na Didier Lacoste vendredi, ayebisi nga na baron nayaki na États-Unis, natali oyambi Schengen, ayebisi ayembi nzembo ani Ngangwele, esali nga bien. Donc merci kaka mpona moi en tout cas donc. Wana aza papa, ye moto asala ngai même bamakambo oyo tosola mare ve na nga 33 Titenge ayebisa nga bipeti so olingi okende liboso tosa bakulutu yango moni natosaki yango mpe raison lequel oyo nazalaki dimanche, tozalaki na yo na messe. Ya na Papa messe ya Chéri. Papa Chéri. Bato balobaka me nga mona moni yo nde bosola na Papa Chéri net ndenge bozwi bafoto na Papa Chéri, tosoli na Papa Chéri. En plus na bamusicien ya libanda oyo bayaki kolanda Papa Chéri, j'étais le seul. Tozalaki ntina buffet, tolie na papa, tokangi bafoto, papa bimwana merci. Et puis kulutu na nga mpe tata Mobich mpe azalaki wana, tosololi Aye na mpo akokisa bakulutu. 50 ans kaka ne oyo. Déjà akokisaki 50 ans. Ah, déjà elekaki. Eh, na Oh là là, na bakulutu na tata. biso, Patrick Bologna. Te lokwa akokisaki Tozalaki na emile mwa bango. nzela ya mino. Nzela ya mino lokola porte ya lola, kuruze na nga Washington ayebi te na jire nakozala fidèle epai na yo, oyekamwisaka bato nga mayebi te nyololo ani nyololo. Vraiment mare, message eza important. Naye kosignale ke nasisaki baclip déjà ya PDG Edi Iyeli, papa social oyo nayembeli nzembo. Baclip déjà esesili, donc ekomi sikoyo musique ya bapreuve. Déjà semaine tozobanda nakoya na baclip bamona. Et puis nabeti suse te, barépétition na maître Toro comme d'habitude, mardi, jeudi barépétition, et puis lundi na salle de fête l'Hortensia. Boya ebele, tozobanda de 9h à 17h. Bato oyo tu bayembaka bien, oyo baza na besoin okota mouvement, badanseuse oyo babinaka bien, bobengi nga na 081 14 25 152, 081 14 25 152. Mare, déjà mpona osisa. Napesi kaka mbote na papa Roger Ntingi, le président de l'Assemblée provinciale, ndenge azosala mosala monene, et puis na kulutu na ye Gode, papa Edi Iyeli Ladi Elemenga Delor Meta Dolimvwami, papa Edi Iyeli, papa social, merci na ndenge ozosoutenir Merci ngai. beaucoup, Schengen. Donc un grand merci na bato nyonso oyo baza branché, bolanda Gare Centrale pour le téléphone enge pendant. Merci à mon patron, mon boss. Donc un grand merci na honorable Puche Mwabilou, madame Christelle Mwabilou, la dame du cœur. Un grand merci na ba chef na nga nyonso et surtout que mon